shalom, topesi mbote partout, tozwani ba shalom. Nzambe na biso azwa lokumu, nzamba asali biso sungolu tokuta na sumukolo na lelo. Tokutani bobele na ngolu ya nzambe na bomoi bambote partout. Shalom papa. Shalom musala nzambe mama diakono nzambe nsita ngolu na nzambe likolo na biso tobondela tosenga lisungia molimo santo akamba biso tobondeli akombo na Yesu Kristo Yahweh na bibele tosengi lisungia molimo santo akamba biso na plateau na mission na feu d'esprit wana tokabula sa malamu na bikele munyoso na bana nzambe tous les 4 kwa mukili les 5 continents to bengali misala satan na plateau pe na mission et que na bisika bikaka tikate molimo santo toucher mitima bande ko na mission nyonso o ba olanda biso enfin qui va bénéficier maloba na yo etonga bomoi na bango pe sala misala na kombo Yesu Kristo tosengi na kondima amen. Amen, amen. Nzambe na biso azwa lokumu papa bongi na nkembo bongi na mashanjoli nzambe ndemdo asali biso ngolu poto kutana susu na tango oyo na ngolo na nzambe na bomoi apesi biso makoki to bongisa susu mitema na biso ba ami na biso pote toleka na kokabula liloba na nzambe liloba na nzambe tango nyonso ngo na lobaka tango nzambe atinda kango tout d'abord ozali pona bolamu na biso oyo tozali koyoka ngo ezala ozali ekele mwa nzambe nano komi mwana nzambe te mais liloba ngo ezali malamu pona yo po nzambe akele na liloba na ye biso pe tokoma bana nzambe ezali pe malamu pona biso pona kokorige biso ko redresser biso kozongisa biso na nzela yango yaka très important tango ozwi occasion ozali kolanda biso na nzela media oyo nzambe apesi biso occasion tokotanelaka ezali très important ozalaka attentif obima na badistraction mpo te molimo santo tango ozali kosalinga tozala concentré totikila esika na asala bomoi na biso toza na thème oyo nzambe accorde biso grâce tokabola mokolo lelo thème ezali ntiti le but de la vie le but de la vie tina ya vie na biso tina bomoi oyo toza nango bandeko bomoi ezali oyo nde nazali koloba te véritable vie tina mama ya likambo tina ezaka ndenge moko bit donc tina mama ya likambo tokoba tina mama ya likambo ezaka ndenge moko donc mutu ya likambo to bata mutu ya likambo ezaka ndenge moko donc mutu ya likambo oyo nzambe akokoli biso grâce tokabola ezali le but de la vie donc mama ya likambo yango wana donc tokabola na ngonga oyo yango wana ndeko peut-être oyebaka sens ya vie te sens ya vie oyebaka ngo te sens ya vie ndenge bata mokili balobaka kolia na komela yango sens ya vie bamosusu bakanisaka ndenge wana donc olala nzala te olia omela oya munene ozala ba vitamine na ba protéine olata kitoko ozala nda kitoko otambola na mituka na bavion na babato batu oyo bazangi Yesu Masiya tobengaka bikelemo na nzambe wana babengaka ngo tina ya vie donc vie nde yango wana nazo vivre do fois kende ba discothèque ba bar akende banganda donc alia misuni amela masanga ndenge na ndenge wana albike nazo vivre mais na bonzambe na misu na nzambe amona wana kufa ezali bit ya vite ezali sens ya vite yango wana nzambe aza malamu mingi lokola tindi maloba na eto kabula na bandeko bozolanda biso na les 4 comme qui les 5 continents nzambe atalisi mama likambo ya tina ya vie donc sens ya vie bit ya vie vie eza nini epona ndeko na ngai nde na sili koloba mingi tobanda kokanisa pono gagner vie oza na vie ya kitoko vie de luxe faut tika mikili nyonso ya Afrique oya na poto mbe faut tika mikili na poto na Europe okende na Amerika kuna nde okoganye vie pono vivre ndenge olingi biti na vie ezala na sens yo okanisili meza wana te mutu nyonso tu ozala ba million ozala ba milliards ozali osomba ba avion osomba ba bateau osomba mituka mais soki vie na yo ezangi Yesu Masiya donc eza na tina te vie eza na sens te eza na sens te eza lokola tono va eza na valeur ndenge ba mama na biso ba tata na so na ko tiza na Afrique feza na mai bo sombi tono fa chaka mai o mai ko sunga yo na likamunu so na ngoposa yango na bita vie na bomoi na biso ezali kozala na Yesu Masiya nzambe tama akelaki mutu te po asala masumu
nzambe ntango akelaki mutu akelaki mutu mpona souffrir nzambe ntango akelaki mutu te mpona ignore nzambe non akelaki mutu mpo mutu azala malamu yango moniki mama ntango totanga na mikanda jeunesse tomonaka avant nzambe akela mutu mpo mutu azalaki deja na makanisa ya nzambe tolobaka me na esprit ya nzambe ayebaki no fo nasala siko mutu nse nakeli baangelo nakeli ba 4 êtres vivants nakeli les 24 veillards nakeli bamilliard baange wana badoraka ngai balukaka ngai ntango nyonso tu mais na mokili fo nasala mokili mais fala mokili fo natia bato wana bango mpe balukaka kaka badoraka ngai yomoni ke ntango nzambe asali biloko nyonso to ayebaki ke non biloko wana nakosala yango mpona mutu azala na vie ya kitoko vie de luxe vie ya pasi te vie esengo yango moni ke après kosala biloko nyonso tu nde totanga na makomi mosantu na bajeunesse na mokanda jeunesse nzambe sikoyo ntango biloko esili amonaki biloko nyonso asalaki ezalaki malamu masalaki yango mpona mutu asali banyama mpona mutu asali bamai mpona mutu asali badiama baor bapétrole nyonso mpona mutu asali bainsecte bandeke nyonso banzete bambuma nyonso tu mpona mutu avivre na kimia na esengo donc bite mutu eleki avivre na vie éternelle akufa te nzambe asali mutu te mpona kufa donc biti ya nzambe mpona mutu azala na moi na se fo azala éternel mongo asalaki jardin kitoko benga jardin d'Eden mais toyebi ke nani oyo asalaki wakokotaki nsoki bakanaki ongo nsoki wakokotaki mutu nsoki nani yango kaka eloko tolobaka eloko po azalaki nyoka nyama tolobaka nyama kaka nzambe akelaki nyoka ye wana satana akotilaki po ete abebisa vie ya mutu po satana aza esprit azalaki ange oyo azalaki epa nzambe kuna lola toyebi ke asalaki rébellion na ebele ya ange maboka bango na se histoire ya molai mais tokata na mokuse alors ye nde amonaki mutu azalaki malamu azalaki na vie ya kitoko vie ya kimia vie esengo mais ye kuna azotelengana azanga esika kokende yango wana akende koséduire mutu na mokuse okata na mokuse aséduire mutu mpona mutu asouffrir lokola ye satana amonaka pasi aza na esika te aza mitelengana aza na molili azali prince ya monde ya ténèbre aza na molili amonaka pasi epa na lumière eza te talaka mutu avivre na lumière wana tuta na ndenge mabakuli banobeta amonaka pasi yango wana siko pasi alingaki mona ngo ye moko te akontamine mutu aséduire mutu mpo amona pasi na mutu avivre so na molili amona pasi yango wana na mokusa okata iso eza molai tozoba but de la vie epa ya mutu tozoba pa nyama te epa mutu nzambe asalaki mutu na image na bango nde totanga na makomi mosantu ba image na bango tozomona tata mwana mpe molimo mosantu baza mutu moko donc nzambe asali mutu na image na bango mpona mutu azala bien biti ya nzambe mutu azala bien na moi na nse mutu asouffrir te mais souffrance eyaki na nzela séduction ya satan na lucifer nyoka kalakala ye nde akotisaki mabe na mutu akosi mutu mpona mutu abuka mibeko na nzambe adésobéir wana nde mutu akomaki na souffrance mais ntango nzambe asalaki mutu avivre vie moko ya libela avivre lokola nzambe lokola nzambe mpo nzambe akufaka te avivre lokola nzambe lokola baange bakufaka te baza baesprit alleluya mais tokende mosika mingi te na introduction mwa ndambo tolakisi yango wana ndeko ozolanda ngai ndeko mwasi ndeko mobali ozala osambelaka te ozala ozali non croyant ozala chrétien né de nouveau donc but ya vie na yo ezali oyamba Yesu Kristo mokonzi mpo mbikisi mpo no mérite vie éternelle mpo mérite vie éternelle mpo no kufa te mais o mérite vie éternelle ate okufi na nzoto mais âme ne kokufa te esprit ne kokufa te mpo un jour baseku so lisusu ozonga susu na vie éternelle ndenge nzambe azali na Yesu Masiya yango wana but ya vie oyo nzambe alingi tozala nango eza kolia te na komela te eza te kolia na bandako balix wana eza nango seko eza nango babonisi matabisi eza matabisi na bapesaka biso mais but ya vie faut koza na vie éternelle yango ezali très important mpo nozwa vie éternelle ezaka na nzela moko nzela Yesu Masiya ye nde akoasire biso na nzela tokozwa vie éternelle nzela mosusu te sans Yesu donc vie éternelle tokozwango te yango wana totangi passage biblique na mokanda na biso ya 1 Thessaloniciens na chapitre nango na 1 Thessaloniciens oui ne tobanda na Colossiens bon tozo na Thessaloniciens na Colossiens tobandi na Colossiens pardon bolimbisi
tobandi na Colossiens na chapitre 3 verset 3. Colossiens chapitre 3 verset 3. Toza na Colossiens 3 3. Balobi na biso boy. Na mukana Colossiens chapitre 3 verset 3. Car vous êtes morts et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Car vous êtes morts et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Awa apôtre Paul azoloba na bandeko. Tango nyonso totanga makomi santu na betaka mingi sete bien na lobaka mingi. Faut totalaka makambo esalamaka apôtre Paul azana bomoi na kufite. Esalamaka na le passé. Na le passé bandimi bazalaka lokola biso. O bazalaki né de nouveau. O bayembeki sur Christ mokonzi po mobikisi. Amen. O bakabonaki na Satan na misala na ye. O batikaki vie masumu. Ba décider. Molimo sans de convaincre ba décider non. Tolingi sur Satan na te. Tolingi si misala na ye. Donc siko photo yamba sur Christ mokonzi po mobikisi. Donc l'exi tant bayembeki ba kufa kina Yesu Masiya. Donc vina bango e kufa mina Yesu Masiya. Donc il a dit que bon moi ina bango e bomba makine Yesu Masiya bandimi na tangu wana na lingomba kolosai na lingomba kolosai na bandimi na tangu wana yango na bandeko makomi manzambe zotalisa biso car vous êtes morts et votre vie est cachée en Christ est cachée avec Christ en Dieu. Bon moi ina bine bomba mina Christ et pas ya Nzambe. Pona Nzambe tata mtatinda Yesu Masiya. Ako kufira biso na ikulusu. Liko kufa na ezali bénéfice pour na biso. Mama tanto mona kangana zokanda kisa mingi pona sala bilanga. Na sala bilanga na ebi secret bilanga. Na lona banguba, na lona masango, na lona manyoko. Na lona ba oyo tobengaka madesu. Lidesu tango loni yango za propre. Amen. Avec bota moni mana madesu fe kufana. Donc eza le quoi liseko. Donc ba bomi yango lidesu ba kundi on a sama belé. Et là les quelques jours, quelques semaines, quelques mois. Et kufi. Wala yona ki yango te siko bi masusu. O mona on dessus. Non, et kufi. Moi tant ko be boti makasa. Makasa na susu, c'est comme une tanango est transformé bota susu madesu. Ba fleur madesu ndemo na nguba na masango donc faut ekufana numbuma na epola tango bimimi asika ebimisi sumuninga nomba baninga na ngombuma olona ki lisa mo bimisi ebele olona ki nguba moko bimisi ebele donc faut ekufa epola esekwa ekoma yasika simekobota susu mususu akitoko alléluia donc ndenge moko na biso biso ba semence amen tuza ba semence ya Nzambe tuza ba semence ya Satan na teme ya Nzambe Nzambe akela biso te et pardon Satan akela biso te Satan akela biso te Satan akela biso te même ta akela biso Nzambe amen alors bato bandimila ka Satan bakoma ka Satan na ignorance za kana ignorance soko za na connaissance okondima to okoma mutu ya Satan okoma musala ya Satan na ignorance na aveuglement kozanga molimo na Nzambe kozanga Yesu yango batebele bandima bakoma ya Satan mais Satan akeli bango te taka mutu oya kelita ko nyokola ndenga lingi po ite mtakeli mais Nzambe alakisa biso amour aza papa linga biso amen anyokola biso te alakisa biso amour yango wana tozoloba ke apôtre Paul a communauté na lingombe ya Bakolosai kuna abibana na ngai na kati na kondima basala Nzambe na lingomba Kolosai boyebake boko sana te lokola boyembi Yesu Kristo mokonzi po mbikisi biya vina bino bita vina bino bokufisa mpana Yesu Masiya eke perte te boko jula muke po nini bomo ina bino ezali ebomba mina kati na Yesu epa ya Nzambe amen epa Nzambe donc la ce que ndenge ozo ki libati na bino bokufi na Yesu boko soka pe na Yesu Kristo amen donc kokufa na bino wana ezali spirituel ata nzoto na bino lelo o ta na bino koki bakundi on mabele ekufite Yesu abengaki liwa pongi ela li pongi po boko sekwa po bozo ki dia li futi na bino donc bit ya vie na bino ezali li sekwa po bozo vie éternelle amen alléluia amen amen en tomonike apôtre po comme que lettre numa Kolosai kotani sa bandeko o ba embeki Yesu Kristo bazo ngasu simate batika misala satana
babima libela banzela na ye bala nzela ya nzambe na nzela Seigneur Jésus oyo akufelaki bango oyo bango bandimelaki bandaki kosalela bomoi na bino yali caché avec Christ en Dieu bomoi bino bombami na Yesu Kristo na kati na nzambe papa na bino yango wana botala nsima te ntango moto andimi Yesu Kristo abike biti na ngai mpo na vie na ngai na gagné vie éternelle un jour azonga so nsima te atikaka bisengo ya mokili na makambo nango yango wana biti ya vie oyo Yesu Kristo areveleki na nzela Molimo Santo na apôtre mpo alendisa bandeko na lingomba ya Kolosai na Colossien kuna basungamaka balendisamaka mais passage oyo lelo mama tokotala suna le passé te mpo bandimi wana bayokaki tour na bango ekoki ya koyoka mpe oyo bandimaki basitekele misala babatili bomoi na bango mpona un jour bayeba ntina biti ya vie na bango bagane vie éternel babatilaki yango bazwaki yango à légère te donc babatilaki yango mais biso mpe na ntango na biso apôtre Paul aza en esprit azolobela biso ke biso tozali kolanda tozali koyoka bandeko na ngai na nzela ya media tozali kolanda tozali koyoka biti ya vie na biso ezali kolia na komela te ezali un jour tozwa vie éternelle ndenge toza na bomoi na nzoto na makila fo kobatela nzoto un jour ekowanga na yo ata olisi yango ata olatisi yango combien de milliardaires batika bamilio na babanke batika bambongo bachateau babato bavio bandako mais bamema yango te nzoto ewanga na bango ekokutaki na mabele ezongaki na mabele mais baame na bango lokola ezalaki préparé te donc baperdre sens ya vie na bango donc but ya vie na bango lelo oyo baza su na sens yango te mpo basalaki Yesu Masiya te basalaki nzambe te lelo oyo baza na esika truma yango wana bandeko na ngai tozolanda nzambe atindi maloba na ye le but de la vie le but de la vie mama likambo toyokabola ntina ya bomoi na yo eza nini eza kolia na komela non ezali awa na mokili toza bamipaya toza baleki nzela Yesu alobaki awa na bayekoli mokili oyo eza bino te boza na mokili me boza bato na mokili te mpona nini toza na mokili toza bato na mokili te mpona mokili se beba satana sa abebisa yango abebisa nyonso tu nyonso sa abebisa yango nzambe azolobake no Yesu Kristo akozonga mpona ya kozwa baoyo aye baoyo aye donc but na biso to vivre vie éternelle na Yesu Masiya na mapata après 1000 ans ya reine ya kimia esengo yango na but toza bato na esengo tomonaki no tosufraki pamba te tozwi gain moto nyonso asalaka mombongo alukaka azwa gain alukaka te azwa perte Yesu Kristo biso tondimila bomoi na biso bombami kati na ye na nzela ya nzambe papa watindaki ye yango wana bandeko nanga partout tozwami bandeko basi to mibale bamama batata boyoka partout tozwami biso tosambelaka tolanda bato na mokili te mpo bango baza na ignorance ozi alobi ke mon peuple périt manque de connaissance connaissance eza nano te engwana omoniki bazokotela bambiance yo kutu bosota ne lati l'échangea bosota bolingi kosambela estce soki osambela kosala boye te ozongisa bo te non kolanda te ndima bafinga osota na yo ndenge bafinga mpe biso na bojeunesse jeune moko asota alata lokola tata mombimba kokotisa chemise na kati balataka basoki na bamolongo babenga biso molongosi balati bapantalon molongosi tala chemise moko sengle soki centre bazofinga biso bajeune tosota mais biti elaki mpona tobatela bomoi na biso to mpona vie éternelle mpo vie ya mokili oyo ekosuka nango yango wana biti lelo tokangama na nzela Yesu Masiya yango wana ndeko nazali kopesa conseil ndeko mobali kolanda baoyo te baosala bambiance bamama bayembaka na chorale bamama bayembaka samedi ambiance dimanche alleluya bon samedi oke bambiance okogani nini ogani eloko moko te malamu batela nzoto na yo dimanche ono kokumisa nzambe na yo po ete un jour oyo batina ya biti ya vie na yo po ogani vie éternelle yango wana ndeko na ngai biso tozali kolanda tozali koyoka nzambe atindi maloba mpona biso biso surtout tokoma bana nzambe tolanda bato ona bakomi bana nzambe te tolanda bami wana te tolanda bafamille na biso te amemi na famille baisole alonga kuna bamini bazoluka mbongo basala boyoka minga mlako ya nzambe non balobi te soki osambelaka kosala te
luka musala na ndenge va normal luka musala ndenge nzamba sungela yo me kolanda muvunga te o moninga kuna so mejip moninga kuna atongi flat moni muyonde bando kende non tale na nzambe eloko za très important biloko musa mukile kotikala na bisengo nango me vie na yo biti nango ezali te mpo nosakanela yango mpo nokomisa yango lokola poubelle bamama bajeune fille bajeune garçon banzoto na bino biti na eza na to bokomisa yango bapoubelle ozo mobali ochange komo ochange mbele lokola bilamba lokola bapantalon lokola barobe lokola bajupe non biti ya vie na yo mpo gagner vie éternelle mpo nzambe akelaki yo te mpo nzoto nekoma poubelle satana okomisa yango poubelle te batela vie na yo ntango okomi mwana nzambe batela kisentete na yo batela purification tambola na kobanga nzambe na boyengebeni pour un jour on mérite vie éternelle tika nzoto nezala caché en Christ et pas nzambe papa wana nzambe akobatela akobundila yo tambola na kobanga nzambe na bondeli bino ba jeune fille ba jeune garçon rien n'est trop tard kolanda batu te obiso meminga chaque vendredi chaque samedi na discothèque yo kanga makana ndako yo kaka kokene soki wapi non kolanda bango te bango baza na ignorance mokonzi zo tinda bango za satan de satan utinda bango satan tanga tindaka pesa que c'est mais suko na bololo yaka alléluia combien bazo ba sida likola ambiance combien ba bela malade ndenge et contagieux likola ambiance ambiance on a ça la vie ngwana vie on est salité vie on est mabe et vite ezali nde kufanga benga kufa o tika to vivre ezali bozo kufa sokota bomo ina bino soko bongo limité maté bande ko bozo landa ngai on a boyembe c'est le moment bo se repentir bo la confession bita vie na bino ambiance te sala ambiance kati na Yesu sala ambiance kati na bonzambe sala ambiance molimo santo akambaka yo apeso elengi ya kokumisa nzambe oh ndeko ozana erreur tiko koseka bandeko basambelaka na bango tika kotungisa bango yo zalo na kati na erreur ozana connaissance yangwana mama awa apoto pona nse bandeko lelo bazolendisa biso amen azolendisa biso ndeko na ngai bita vie na yo za nini esi oyebaka tina ozana mokili oyo esi koyebaka tina osambelaka esi koyebaka tina ondimela Seigneur Jésus esi koyebaka tina ezali mpona ogane vie éternelle operdre te aona mona seki alléluia oui topesi bambote na biso na ndeko na biso ya na biso sia na France kola pambola bino kola mona bino na kombo na Yesu Kristo de Nazareth tina ya vie ezani na moi na se oyo but de la vie but de la vie ezali te pona kolia na komela mais ezali pona kotambola na nzela nzambe Yesu alobi ya ezali nzela solo pe bomoi moko te kokoma papa soki na nzela na ete alléluia donc ani oloba ke non omoni ke vie on nzamba pesi yo nzamba keli yo atie na moi na se mais pour nous mériter vie éternelle kaka na nzela na ngai ya mwa yaki Yesu Kristo ayaki po biso no surtout ndimili nzela moko ya mwana ti to zwa vie éternelle en attendant toza na moi na se oyo soki moko na moko na ekoki kotika mokili oyo okufi te ndeko na ngai olali pongi po kosekwa po vino ezali caché en Christ mutu moko ta kobotola mosusu lokola Yesu Kristo asimbi yango en Christ mpe na nzambe yango wana ndeko tobatela bomoi na biso tobatela bomoi tokendaka église pour rien de tout non tokenda église mpona kolekisa ntango non tokendaka mpona tozala fermi batele biso maloba na nzambe batelisa biso tokeba satan aza na mokili oyo na bademo na ye mpona tokwesama te tobunga te totambola na vie ya sanctification mama olingo oloba nini ava tolika pasa mosusu nzambe azwa lokumu mpo ebele balobaka toprofite ntango otoprofite ntango kolia komela bambiance osalela ntango na yo na sansi wana bamiso baloba ndenge wana nzoka makomi ezoloba na biso ndenge mosusu donc nzambe azwa lokumu nzambe azwa lokumu nzambe mamanga nasepelaka apôtre Paul soki mpenza aza na bombola nakendakenda koluka mpenza kota azali malgré masa akende kopema nasepelaka bapitre bepitre apôtre Paul mpo makambo oyo nzambe arevela ye mpo na vie non awa wazoka na biso na mokanda bafilipien chapitre 1 na verset 21 tozala bafilipien mama na biso Clémentine Manzambi yaya Clémentine kolo apambola bino kolo amona bino au nom de Jésus tozala mokanda bafilipien chapitre 1 na verset 21
apôtre Paul toujours azokolendisa bandeko ne na kati na kondima mama bana na kati na kondima basali na kati na kondima azali kolendisa bango abibotala car Christ est ma vie et la mort met un gain. Christ est ma vie et la mort met un gain. Alutala Christ yende vie na ngai. Apôtre bazoko beta tolo ye moko. Ali Christ yende vie na ngai. Kufa nde ezali gain po na ngai. Kufa eli gain po na ngai. Mais Christ ali vie na ngai. Ngal ba même nzoto kufi. Ina kufi te. Bolokolo bomo na ngai ezana Christ. Na kozali futi. Amen amen. Na kozali futi. Alléluia. Po Christ azakati na ngai. Atalisaki bandeko. Abibili bandeko na kati na lingomba Philippi kuna boyeba. Ngana te bino sango malamu. Na laksi bino nzela moko nzela mibale te. Nzela Seigneur Jésus kaka. Na laksi bino nzela mosusu te. Banzela ebele. O Satan afongoli pona kolanda. Mais bokeba. Bolanda banzela na te. Bokene ni gauche ni droite. Mais nzela moko azali liboso li tout droit. Misu likolo. Misu likolo. Abingai apôtre Paul. Na komi bino lettre bino bandeko na Philippi kuna. Bokeba. Botenga mate. Bokene ni gauche ni droite, mais tout droit. Botala mesala na ekulusu. Yesu Christ amona ki passe pour na bino. Afota ki prie. Azana pe na pose pas appel gain. Mama Yesu Christ appelle na pose gain. Alléluia. Yango balobi ke soki moli, soki mutu moko azali maboko na Satana, ekele mu moko akomi mwana nzambe, alongo ekele mu, atiki misala Satana. Pourquoi basala ka fête? Amen. Basala ka fête pour nous. Alléluia. Basala ka fête na lola. Pour Yesu Christ passe à moneki azu dia gain. Moko alongo na maboko na Satana. Aza très important par Seigneur Jésus. Yango basala ka fête. Na Yesu masena nzambe na ba ange fête munene kaka mutu moko olongwe na nzota Adamique alongwe na maboko na Satan akomi mwana nzambe basala ka fête. Amen. Fête munene yango na apôtre Paul bandeko lenze bandeko tano bozonga susi mate ngai ona ndimila Christ nazalaki assassin nazalaki mobomi bomo inanga zeki na sens te nebeki bitye fi na ngate nazomande na sabongo do na komisoki muto munene muto munene muto kokumisa bazo kokumisa nzoka bomoyo ke na kokufa mais nazo ki grâce Seigneur Jésus bimilinga ibisinga non wana zo mene vite bitya vie na engagé Yesu na lubina yango te bitya vie yaka do bitya vie na yango te ozo ke na kokufa loko za bomoyo tika misalana tika banzelana bitya vie no pozwa vie éternelle yaka pa na ngai ngam na pesa la vie éternelle ngande ni seko nganzela apôtre Paul ya ya regretta bio ngai na kufa na rien du tout nazomona osa la vie nazomona gang muta munene soki na yebaki makano bana ko sala nzoko mangana kufa nazaki déjà candidat ya kokufa candidat ya lifelo na laki ya moto ye asepela ka apôtre Paul asepela ka pour bomoine Yesu Christ asimbaki yango na nzela nzambe yango na pe bana ko lense bandeko abana ko linga te bandeko basala gaffe basala ba faute toujours soki ayoki soki amoni akomi lettre ataza na boloko abi non makambo na yoki funa kebisa bandeko na ngai nga déjà vie na ngai en Christ kokufa na ngai ezali gain ezali bénéfice na kopedre loko moko te po nzoto mtoko zo mabeli me ami na ngai kuzana sika repo anatana zo zele sekwa na kuta na Yesu Kristo mbunzu na mbundu na sona nzambe alléluia apôtre pas comme qu'il lettre bande ko batangi lettre on va ça le ko batangi bazonga na nzela tobo ina biso to bung sa bit ya vie na biso nzoka vie na biso photo gane vétérinaire yango pona ko gane vétérinaire faut ko tamba na banga nzambe basunga maki bande ko na mama ngomba ya ba philippien lelo pe biso tozali na mangoma tozali malobe ko ili biso ozwami wapi na ebite ndeko na ngai oza na ville nini na continent nini ozali una mboka nini lelo maloba na nzambe ko ili biso maloba na nzambe bazali côté biso na nzela molimo santo oui tombi bambote pa yai noko na biso ya na biso leyan titusumba noko leyan ya leyan titusumba kola pambula yo kola mona bino na libota nyonso au nom de Jésus toali ko kabula tem au le but de la vie
le but de la vie tina ya vie na biso za nini kolia te na komela te ko gagner bandako te ko gagner ba million te nyonso ezali matabise ba bonus mais vie na biso eza très important na miso na Nzambe vie na biso eza très important na Yesu Masia Yesu azali kolela butu na moi na liboko droite pabi azali contenter papa o nyonso bandimili ba pengwa te ko tika te Satan asimba bango ko tika te Satan longola bango maboko na ngai ba kanga na nzela na ngai azali contenter de yipe sala part non de konanga sala part na yo ba te biso maloba o zo place mitema na biso o to mo bande ko belé on a sambila kana ngai est-ce na sala vite na sambila kana kena na église na zape mosali na zape moyembi na zape motei tika na lia tika na mela non balobi te ke choko sambila kate okomela masanga te okokola ngote choko sambila ka okomela wisiki te choko sambila ka okena na bate non wana yango le Satan eza na kena vona molimo santo eza na kena vona libanzami nana kosi yo ndeko nana kosi yo muntu azo loma kama azale kumona nzela mabe alleluia azana poso obebso obungisa bita vina yo opedrango ozwa gente ozwa gente muntu lusa sala ka mimbongo foza gen alleluia foza gen soko monike muntu mota pemela bano to liaka mbongo le surtout le beko na zo kosa yo alinga kosa mbongo na yo biso mbongo na biso ni Seigneur Jésus amen amen na nzela na to kozwa vie éternelle tozwa gen tana biso ezala perdu te ona moina se mais tozwa gen apôtre Paul Bikeno apôtre Paul abika Christ et ma vie Christ azali vie na ngai apôtre Paul nazo bisa bino bandeko Christ azali vie na ngai pe kufa azali gain po na ngai lokola Christ azali vie na ngai kufa azali gain lelo Yesu Christ so akufaki te mbetongo to ebate to zaba na Nzambe grâce na nzela na akufaki akufi ya mwa lelo tango kozilise kona biso tozali na droit kozala ba na Nzambe ya mwa bandeko na ngai tokeba mukile kosa biso te na bisengo nango mukile kosa biso te na biloko nango kolanda mutu te ndeko na ngai kolanda mutu te bami musu bameme bato na direction lifelo bami musu bameme bato na mabulu ye mo akwete me akwesi moninga ye mo akwete makoti moninga pembeni ye na liboso ya leki on dirait bazokende zela moko mama omona kaka avengu mo ya tenga mele yokoi ochokwena libulu ochokwena libulu ya mwana keba bato yo kotambola na bango keba baminini yo kotambola na bango bakamali ni yo kotambola na bango keba ebele Satan atindi banvoyer pona bapengusaka bana na Nzambe bapengusaka basala na Nzambe bakotisa bino na mabulu po te kokosi kobima te yango wana ndeko faire attention mama olobini na passage ya vie na biso surtout tali mingi surtout toya na poto tozomona toya na poto toyesala vie malamu tokanisaka biti ya vie na biso tozwi deja otali koluka tolia tomela tolata tosepela mosusu biti ya vie na ye oyo amoni aye na mokili asala kindumba azwa mbongo abongisa famille biti ya vie ne kaka azomona yango wana azomona mosusu tazomona na Kristo te nzoka vi na ye ya mutu eza Kristo o aza na Kristo nzoka vi mususu biti ya vi mususu o tango Nzambe azotikela biso tango oyo eloko ya apôtre Paul aprofitaki tango esenge na biso to profiter po to gagner vi na biso biti ya vi na biso alleluya mama moni makambo lobi batebele bazalaka bana Nzambe kouta na bamboka ya Afrique bazalaka bana Nzambe basambelaka penza dongo soko moni lozitu asambelaka penza mwana Nzambe aza musala Nzambe mais tant bakomi na poto ndenge lobi wana oh non na poto to koluka mo siko koyiba na ba magasin koluka mo siko kokota ba shekola koluka mo siko ko sala misala mabe koteka bambuma mabe koluka mo siko na ndenge ya mabe kote négatif mais asambelaka mais za mwana Nzambe mamusu basala Nzambe o to ekoluka tokesa na bilanga kota magaza bato même muto basu bazape muto lokola bango oza poso libelo ko mokote azana makila lokola ye azana makila lokola ngai mais oh non to ekoluka siko na ba magaza wana ki muyibi eza koluka te est-ce que magaza za yo ozo biloka bato hein eza yo au futa ki combien et pas l'été pour ça la magasin batebele bakwesa batangani ba magasin kanga ba fete kota muso kota ba prison pombongo azongsa
na bazulaki crédit tango salaki magasin eza sute po nini biso o tutaki bamboka mipaya to koyiba o to koluka vivi yango te ezali tozali kokimile mabe contre mabe masumu na masumu masumu na masumu alléluia masumu na masumu to kokimile masumu na masumu eza vite yango na mama ndenge olobi totala nana asalaka mosala tindaka mosala satana eza misala satana koyiba kosala fraude makambo nyonso mabe eza misala satana l'esprit ya satana atindaka mpona kobebisa bomoi na yo ata ozalaki mwana nzambe mosala nzambe abiki eza nango rien eza nango lisumu te apres koyiba nakende kofukama na sambeli non wana ekomi lisumu encore nzambe akolimisa yo te ekomi encore oyebiki koyiba otengi bible eza lisumu eza mabe no fo nayiba nanu mpona abongisa famille nabengisa mwasi nabengisa bana natinda bakoli na famille apotima nakosenga bolimisi wana lisumu encore po osala yango na encore conscience no ezokoreposa ozokoyiba biloko ya bato biloko yango eza ya yo te magasin yango eza ya yo te ya nokono te ya kokono te etatalekino te eza ya bato moyibi combien mutu anakomona pasi na motema okwesi commerce na ye bakangi bakoti ye prison azokofuta so bakredite baniongo eleki mingi kolela mutu wana esi yo kozala bien yango na papa passage olobi makambo olobi totala na passage nango kolo nango atinda makambo ezali satan eza normal te po asali yo so abongisa yo abebisa ate ozwa milio na biloko koyiba azobebisa vi na yo abongisa te alleluya totangi na mokanda Jean 10:10 na mokanda Jean 10:10 balobi na biso bo le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Maman, Jean 10:10 alingala kosona bien. Ah, nzambe omoni mosala satana azotinde yiba na yo me ezete po abongisa yo azokobebisa yo azoboma yo ata azoseplisa yo na ntango moke ozokufa totangi na mokanda Jean na lingala ntango na lingala na Jean 10:10 abalobi na biso boye na Jean 10:10 na Yohani 10:10 balobi ke moyibi ayaka kaka mpona koyiba koboma pe kobebisa kasi ngai Yesu nazali ngai Yesu na ye mpona bato nyonso bazala na bomoi pe bazala na yango ya ebele koleka. Alleluya. Tala mosala satana omoni mosala na ye omoni mosala satana moyibi aza moyibi satana moyibi akoyiba bomoi na yo eyo sa koyiba nini akoyiba mbongo te akoyiba bilamba te akoyiba ame na yo moyibi ya ame matériel te akoyiba ame awo ozoba eza spirituel nde mama diakonasi c'est spirituel moyibi yo kaka yaka ilanda nanu lwana tozala moyibi ayaka kaka mpona koyiba mama akoyiba nano ami na yo awazwa mosusu ere yangwana ayibi ami na yo mpona ami na yo molimo mosantu kozala susu te na ami na yo akotimaka mabe makambo oyo nzambe azokoyina azolinga te ye akotisi yango sikoyo akomi kokende na ami na yo ayibi nano ame sikoyo ame moto ezali vi na biso nyonso tu sa ame efandaka na motema sa ame sa motema vi eza te me ntango ayibi yo ame na motema azwi makambo na mabe atie sikoyo vini ozala malamu te ata azopesa mbongo eza na ta moko limite ata azopesa bilamba eza na ta moko limite azofere osouffrir yo combien bato bakufa likolo ya moyibi sikoyo bamiso bazalaka ke donc ye soki ake yiba bamonake te amonake te mosu asembeli yango mpe kisi mosu asembi kisi te me bamonake te okoke nzela moko yo bakangi yo me ye bakangi ye te basukaka mabe siki sepolaka soko mosu asimbi kisi te me aza doki bademo bazotinda ye ok bademo suka nango kaka bakobimisa poise satana ata atomboli yo akwesa kaka donc moyibi ayaka kaka mpona koyiba koboma mpe kobebisa akoboma yo ayibi ami na yo yo se soki ayibi ami mpo asala nini mpo aboma ngo te abomi mpo abebisi yo vi ebebi
C'est comme ça la vie papa, ça la vie, vie ça la pour bongisa famille moi la moi c'est. Ça la vie na ndenge ya kindumba, somba bandako, azo bongisa famille mobimba yemta simba kango. Bonga malédiction, donc ça famille te. Bande ko bonga malédiction, na bonga malédiction. Babike mutokolela mutoki na ye. Mutako vivre na mutoki na ye. Nzamba lobaki na lobaki ona koko na biso Adam. Abaki ndenge otosite. Okolia na suwa onayo. Sikona la donc papa. Donc fali avec les mutoki na. So komi ki na bonga facilité. O satan zo pesa. Ndeko alinga te ko suka mabe. Eza ba mbonga malédiction. Yemo ko moni ba lié monsieur banda place wana. OK. Eza ba lien. Moto yemo pa banda lien. Yemo ka bandi lien. OK. Na nzela ko yiba. Eza ba koko te. Ba koko te. Yemo ka bandi ba lien na ye. Mais to yeba ngo te. Mais kasi yango tozo ba. To mitala bo mo na biso te. Yemo ko makambo zo sala. Eza contre Nzambe. OK. Satan tanga abendi yo ndimi misala Satan. Mais Satan sala bani. Abandi ko condamner yo. Bani ko tena bali na banzela na bali na ba foi na ye. Yango wana moni ke mutu yemo so basala ka azuve makabike ndengo lobi mutu akovivre na mutoki na ye ke lo banzambe lobi siko mso bazwila kango musala penza azane sika moko boye oyo batu bazwaka mbongo na kindumba musala penza ke asali na mutoki na ye azwi mbongo balobi mais asambelaka ne babengi yango ke azovivre na mutoki na ye balobi mama balobi ke soki Nzambe asepela makambo kindumba bapekisa ngo te otokoyiba o mutoki na ye to Nzambe alobi ke bandumba bakomerite wa mna ya Nzambe te tango kindumba ezala impudicité ezala adultère ya kindumba bakomerite wa Nzambe. Pourquoi soki Nzambe amona malamu iza musala baosala pourquoi kotia moto bakota na bokonzi na Nzambe abi bandumba bamiyibi biza ebele soko tanka na Galati wana na Galati avant comme à partir à 18 avant comme na 22 na likolo partir à 16 et 17 ba kambo za na kati ba miyibi bato lukuta bandumba bakomona bokonzi na Nzambe te bakomona te poani soki Nzambe mona za misala basala bakomona te po ezali misala Satan bazo sala Satan basala Nzambe te eza misala te yango na bandeko bozala makambo na botika eza misala te soko sambelaka okoma mwana Nzambe mosala Nzambe osalaka mosala kindu po lisa vie na yo tika ndenge ozolanda biso bongo na motema bitsa vie na yo ezali po epona kindumba te bitsa vie na ezali pona moyibi te bitsa vie na ezali pona kola banzela mabe te tika banzela na meme koteka makasa ya moto biloko moto tika Nzambe aza na posa biloko na te luka musala ba misala ezebele sala na motokino ye na motokino Nzambe akopambula yo akopambula yo yango wana ndeko na biso ozolanda biso ndeko mwasi ndeko mbali tolobi deja awa Satan ozosala aza moyibi abomaka pa bebisaka akoboma yo kobebisa mwa ntango moka kopesa esengo eza limite yango wana bandeko tomilengela biti ya vi na biso ezali mpona kosepelisa nzoto te biti ya vi na biso ezali mpona tomerite vie éternelle tobatela bomoi na biso oui nakanisi nalobaki na totanga moke na Galate mpona tosisa ta na biso ta esili totangi na Galate 5 na Galate 5:25 Galate 5:25 balobi ke si nous vivons par l'esprit marchons aussi selon l'esprit. Si nous vivons par l'esprit marchons aussi selon l'esprit. Balobi biso bana Nzambe biso bana Nzambe basa na Nzambe ceux qui doivent vivre en esprit totambola pe selon molimo mosanto wana. Amen. Tant de vivre selon l'esprit dont la sike tozali ba candidat ya vie éternelle. Donc bit ya vie na biso faut tika molimo mosanto tamusa biso. Tant de tambola molimo mosanto to marche tant molimo mosanto kata to marche pe ndenge molimo mosanto alingi. Wato osala mabete to la banzela satana te. Tala mama likambo o Nzambe apesi biso to kabola bandeko but de la vie. Le but de la vie. Si la vie na biso vie éternelle. Kolia na komela te. Kolia na komela eza na ngoma biso. Eza na ngoma bonisi Nzambe sa sala biso avant que la biso. Avant que la dame na sala bango biloko ne swana.
yangwana mutu no surtout oza na droit kolia oza na droit komeme luka mosala na voie normale tika koyiba tika kindumba tika makambo nyonso mabe kosalela ngo ndenge mabe te vi na biso tosala ndenge ya propre ndenge bonzambe ndenge nzambe alingili ye pene nokomi mwana nzambe te koloba te ke non naza makila makasi makila ngaza bololo non Satan atala makila bololo te makila makasi te nzambe asala grâce ozo vivre tika makambo zosala bongo na motema yamba yesu kristo mokonzi mpo biksi biti ya vino ezali kosala bambiance te kokota badiscote te okende babare te kosala suma non biti ya vino ezali mpona ogane vie éternel mosusu eza moto ye moko sori mosusu eza azoloba nzambe asali kitoko mais azoloba nzambe asali kitoko eza lokola kitoko nde yango likabo nzambe apesi ye mpo kaka so mibali bamoni mpo azwa mbongo ota mosusu mobali mpo bali mosusu mpe bazwa mbongo mpo basi bazali eske eza ndenge wana yango biti mpena nzambe atindeli non eza ndenge wana te mama ntango totanga makomi mosanto biloko nyonso nzambe asala nzambe asala eloko mabeta alobaki biloko tu nasala eza kitoko bato tu nzambe asala baza kitoko mutu nyonso tu mwasi to mobali nzambe asala kitoko na ndenge ozaleli me kitoko note ezala marchandise te eloba nango mutu moko ateya yo mwasi kitoko boye likolo ya kitoko no mibali bazosakanela yo bakomisi yo lipa yo nde mante kofele non okozala mante kofele te balila kolipa mpona kitoko na yo mpo olati no kitoko ozokaba nzoto na yo ozokomisambusa non kitoko na yo ezali mpona mobali oyo nzambe abongisili yo kitoko na oyo mobali ezali mpona mwasi oyo obongisili yo yango wana mais kitoko ezali marchandise te eza commerce te mpona oza kitoko fo osalaka commerce combien basi bazwa basida bazwa malala ndenge likolo ya kokaba nzoto mpona kitoko combien bana basi ebele nzambe apesa bombele mpona kitoko na ezokutisa mibali batula yango wana kitoko na yo ezali tokomisango marchandise mais kitoko na ozali mpona yo moko soki obali ekomi mpona mobali na yo soki obali ekomi mpona mwasi na yo mais okosala yango commerce te soki osala yango commerce ozomema masumu ekowanga na yo ntango to lelo kaka okufi na mobali bana kolinga akowanga na yo bokende nzela moko te okomi putulu nzoto eza mabele tobatela beauté intérieure kitoko akati yango tobatela ame na biso tobatela yango motema tobatela esika ame evandaka tobatela yango mpo te tosala mabe te mpo toganye gain tozwa lifuti na biso lelo soki nzoto ezongi mabele mais ame na biso vivre esika ya repos tozwa lifuti na mokolo ya suka apotre paul bike bomoi na ezali ge ya krist tomibatela bandeko temps eza mauvais toza na temps mabe makambo nyonso satan asopi eza mpo na biso te ata tozomona yango me ntango oza na molimo santo akosunga yo mpona okota na makambo wana te tofere attention tokeba na bafacebook bato ebele bazopenga na bafacebook bandimi ya basi na mibali facebook ekomi motambo satan abongisili ezali mpona mpe kotesango malamu te ezoteya boye eza bien me tokeba oyo mabe tondimaka yango te oyo malamu tondima oyo mabe tondima te tosala affaire tosala attention na makambo oyo tozoleka na média tofere attention kola pambola biso mama oyo ezalaki maloba nzambe atindaki biti ya vie na biso ezali mpo togane vie éternelle un jour na mokili toza bapaya tokoleka tolinga te tokoleka toza bapaya mais soki otiki mokili okokende wapi tolanda histoire ya ndeko na biso vie mosusu ezozela biso vie esuki awa te ndeko vie ezozela biso ya libela ya vie ya bomoi na se kobi ya libela ya bomoi ya kokufa eza deux sens oyo bakobatela bomoi na bango te na moi na se kondima na bango te balandi banzela kolia na komela bisengo mpona baseplisa vie na bango bamona bazosala vie yebaka suka nano na laki ya moto wana okomi sikoyo kufa ya libela kufa libela oyo kufi te mezozika kozika no ya libela me baoyo bakokanga motema na bapasi na bisengo bakangamika na nzela ya seigneur jésus babati bomoi na bango soki bakufi bakozwa liseko mpona vie éternelle vie na bango oyo ya kala bakomona bapasi ya kala bamona ngo sute bakomi na bisengo me yo ozalaki na bisengo ntango ekokufa okomona pasi koleka bisengo emoke satan apesaki yo etikali obandi koleka te me okozonga susu te pasi wana sikoyo oyebaka batie lokola bambisi bazotia na motalaka moto na se moto likolo na kati bazokoyanga openza bana ikongo koyanga mpe bazokanduka me ozokufa te mai mpe eza te bilie mpe eza te mais tandis bato baza na repos na vie éternelle kolia komela yesu basia bilei na biso butu kuna ekozala te mwinda na mwinda esengo na esengo bato bakokola susu te tozalaka bagene biso lisusu
nzamba songa biso. Alléluia, nzamba azwa lokumu. Ndeko na yambi Yesu Masiya te. C'est le moment. Ayamba Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi. Pona abika akoma siko salela vie mutu musuta musuta kina ignorance ayebaki te ke ezali mabe. Non, c'est malade. Mais soki yoki lo banzambe to ko bika. Za connaissance pour nous bika pour bikisa. Amen, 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 amen. Nzambe azwa lokumu. Amen. Nzambe vraiment azwa lokumu abongi na nkembo, abongi na machanjoli. Wana topesi mbote vraiment na bandeko nyonso tu balandi biso. Na Facebook na YouTube le toza direct toza na Facebook direct toza pe caméra pe bazo biso na YouTube topesi mbote na YouTube topesi mbote pe na Facebook bandeko nyonso to bazo kabola to na YouTube to na Facebook babone sika ya kala nzambe apambola bango biso totei ndeko bandeko bazo kabola bango pe bazo sala musala evangelisation. Amen, amen. Nzambe atikala kana nyonga mutu te akofuta bango akosala bango bolamu nzambe apambola vraiment moko na moko tosengi kime pe bolingo ezala na bato nyonso to pe esengo nzambe na biso azwa lokumu totondi nzambe topesi yo merci nzambe malamu nzambe na ngoya mpona maloba na yo oyo pesa tokabola na bikela nyonso bana nzambe na teme oyo but de la vie. Merci molimo santo po kambi biso ebandi pe suka ya mateya oyo mambola bandeko nyonso balandi biso bako baza malade babika na kombo Yesu Kristo baza na problème Yesu pesa solution topambola tokumisi po ba prière na biso au nom de Jésus-Christ Nazareth. Amen. Nzambe azwa lokumu abongi na nkembo abongi na machanjoli posa to continue po iloba nzambe ezalaka esengo metango na biso esili wana tokutani mbala nsima ya na ngolu ya nzambe akosala biso grâce jeudi na Facebook jeudi à partir à 19h30 à 20h30 soki nzambe asala biso grâce. Amen. Tokutana jeudi na dimanche 19h30 à 20h30. Amen. Na YouTube bao baza ba vidéo so za abonné. Vous abonné ngwana boss pour s'abonner pour s'abonner tant ça la vidéo na YouTube mbala moko tant l'émission ngo na privé to l'émission o za ngo directement. Vous avons directement. Pour to ça la tant ngo so tout est boye et les kana Facebook na YouTube tant ngo so tout est ezaka ya YouTube ezaka pe ya nano apa. Donc nzambe apambola basala mususu pe balekaka o bazana ngolu pe toko bénéficier ngo biso nyonso watu kutani basima na ngolu nzambe. Ciao ciao. Émission les fruits de l'esprit.